Pasteur, papa, au combien au boni? Et l'on est mimi awa. Expliquez biso please. Et l'on est mimi awa. Tout le temps. Zela zoloba. Aza oloba. Et l'on est mimi awa. Après ça, tu as candidaté. Papa, nous sommes dans la bande d'église. Nabana pendant tout le temps. Ma casse pour c'est là. Aloba. Na maman Marthe. Maman Marthe. Nabana pendant tout ce temps. Et là on a sali à Bouzoba, on ne sait pas reconnaître. Na sala qui est mon touché bana. Yo. Mes chapi. Voyez. Et là on a su reconnaître. Mais oh, na diverge ba, diverge. Oh, touché bon anini. Avec mes doigts. Oh, c'est bon na ba nini nani. Na pénétrate. Na sexe na bango. Na pénétrate. Na mis sa maman na bango. Té. Na absence sa maman na bango. Mais yo zui, zela. Yo zui libala ya bato, foyer ya bato. On imi ko passe nza yango. Bozo moi si on a parfois à charge, au timo balo na komi ko ndoki. Au misi balo na ndoki zela. Au misi balo na ndoki, au kaboli couple ya batu. Alors pose un peu moi si on a bolingo, au komi ko linga subana ya moi si wana ya moi na ya papa wana au kaboli papa aux andoki. Et puis bana aji nini. Et puis yo za passer na kati l'église. Kasia au sani pas moi. Luba yo moko vérité na yo. Vanga na ko yo vanga na bana ba sololi ngana yebi ya yo luba na bana na yo luba chotiro. Na yo moko tudonga. Yanga buki wa. Papa. Botano ma kambo mona na mboka. Sala. Oto mona. Ipama. Bande ona biso o ba sala biso. Ba congolais. Balande comment est papa te Zela yo lobane loba balande bazana bango intact na tikala ko diverge mwana moko intact ndenye lio docteur yo ga tikala loba na yebi ngai moko bana il deux fois que ndoki na lalibo na kola na bango me na tikala ko papa bawala la bango to komola na bango kaba misa ta ta ba vie wa to misa papa ye moko ko ye moko bana bango mo bazolo ba papa o nyimo na temoni papa loba c'est kasi nga na so ba pia. Bon, yo comment on nani? Zela comment on nani? Bon, nani? Malaché. Malaché, au va na commune na kasa na Kinshasa. Na Makindu. Oza mo na Kinshasa. Aye mi place avant d'en passer. Non, pas ça. Bon, pas ça. Tu nazo va na Maitland. Na Kin na vandi na Bandal. Bandal na Bandal na babani. Na mapeso numéro 2. Ubutani wana. Mo na Bandal. Ubani kuwa ipasua awa na Fred sidwe banaki sasa. Na banda Kinshasa. Usambi la Nzambi.
En tout cas, moi, je suis là. Et pas moi, je suis là, je suis normal. Sincèrement, je suis là. Je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là.